mwasi abeleli yasika sika numero wana eza ya Nzambe yasika lelo alobi ya solo eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika 666 eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika 666 eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika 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 lolo ya solo penza eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika solo penza eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika tungu eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika 666 eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika 666 eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika solo tobunga penza eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika kana bibili eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika solo bakosaki biso eza ya Nzambe yasika numero wana eza ya Nzambe yasika Komo nanga mambote makasi mwana 12 ans. Nandimeli sine ya 666 pona moni tata Nzambe nda lakisi nga yango. Lakisa yango na batu nanga mokili mobimba. Mindele bazo pesa yes bandimi 666 eza prophète. Mais na Congo bazo ndimate 666 eza Yesu. 666 eza limero ya Yesu akotangi na ngona mboka boyenge beni. Soki ozwi limero wana te ya 666 kombo na yo pe na buku ya mwana meme ekokota te. Soki ozwi limero ya 666 na loboko mobile loboko ya mwasi ozwi caché emblème ya néant apostolique na laksimino yango. Sima bazwi kombo na yo bakomi na buku ya mwana meme. Kuna lero kokene ba pesio examen pour multiplier 666. 666 ezai lokola tata mwana molimo santo. Nzamba keli mutu moko na mokili. Mutu moko abali mwasi. Mwasi wana aboti mwana. Bakomi basatu. Batu misatu wana ale ba multiplier. Tata keneko luka 40. Mwana keneko luka 40. Tata kei azuli susu. Mwasi mususu. Mwasi wana boti lisusu mwana. Mwana mususu. Mwana pe kota kei azuli susu. Mwasi mususu. Mwasi wana boti lisusu mwana. Mwana wana susu. Donc mutu moko akeko luka batu ayena batu misatu. Mutu moko akeko luka batu misatu. Basangisi bango basatu ya basantu. Nde 6 tata yena 6. Mwana yena 6. Mama yena 6. Babimisi yango 666. Siko ba multiplier. Prophète na prophète alaksa base ya balimero yake ndaki kozwa. Po abimisa 666. Wane za makamu ya bino batu ya mayele na pesi bango pe na ndimbola. Ndenge tata Nzambe apesinga lakisa bango na ndimbola ya Biblia. Ndenge nini bako limbola po babimisa 666. Ba Kristo ya kala bakweya kana likambo na bomaka bango. Bino pe lisusu ibo kweka kana likambo pe bako boma bino. Pesa sikoyo message wana mokili mobimbe tambo lezanga Nzambe. Pesa mutako betso tembe Biblia yona bango guerre. Ba musupe na koma kana maona komini likola 666 toke bakweya kaka. Mutu nyosa kotia tembe na limero wana ayi atokosala makamine pona limero wana ya bimisa Bible ngape na bimisa Bible ya sana batangi ngana yebi kotanga te batangi pe bazali. Batanga Apocalypse chapitre 11 bazwi biso mwasi na mobali de témoins yanga mobali asia kiti na mabele pona ko témoigner ngape mwasi na libanda wana ko témoigner ekopesa mutu moko kanda te ba pasteur bazo yana zo tangisa bango bazo kende okay mutu azoka kanda azate nganga kisi azana limero wana te
na koti bi place nyonso pona ebisio bien que naza témoin ya molimo mosantu il faut na débattre il faut na témoigner pona zo témoigner tata nzamba telemi présent azotala ndenge ni nazo déclarer numéro na ye ndenga tindelinga ndenge pe mission nga nazo kende na telemi na mutu 666 eza ya nzambe ndako nanga na miri yango wana elamba na lataka pona ko pesa message corona zo beta pona ko lakisa mutu nyonso 666 eza ya nzambe fongola biblia na yo koloba na munoko te to fungula to banda kotanga mutu le akomona vérité akwei na quel sous na pesi message o pati na ngo pe même bituma na obunda nanga pona nzambe na obunda to komi na leta batangi biblia okwei bato bakotosa limero wana te bakokota te po balobi to pesa yango bato na pesa yango bato na makasi bato bakozwa yango na makasi na bato minene na bato bakelela na bato ya pasi na bato bazanga mbongo na bato ya mbongo bango nyonso bamfumu banani bakonzi banani ifo bazwa kaka limero wana po bakota na buku ya mwana meme soki limero wana eza te na buku ya mwana meme okokota te vérité biblia efongoli biso nzela soki bapesi biblia kaka wana moko tango zoka ba sœur bazoyemba 666 eza ya nzambe kuna pe na biblia balobi bien bapesi nga nzembo moko ya sika bapesi pe mbonda na kobeta mbonda wana eza te tokitisa mbonda tobeta donc maboko na biso to niata yango lokola mbonda tobomba sikoyo limero ya nzambe na sima ya moko tozo ganga wapamba na bambonda na biso soki totali biblia kitoko tata nzamba zoloba bien bofongola psaume 150 moto akobina oyo azali na pema ya bomoi me biso na tokomi na pena momoi te tozobinelani nyonso tozosala ezaka ya mabe nzambe tata zoloba bien moto asalaka jeune ya Yesu Kristo ya 40 jours eza banda tongo ti 18h 40 jours donc minute ezopesa mokolo bino bozo fabriquer biloko na bino misusu na ndenge na bino nde tozongena kobeba tatara bana ngai amona kinga ndenge nazotia liboko molimo ezwinga na mbeto ya libala tata nzamba alobi na telemi kozwa mwana mwasi oyo mwana meme ya kobala nda pesi mission kote ya basali ya nzambe ndeke kobimana na ndako musali ya nzambe na sali ya salamu tata bana kufi na mibeko na biso tosaka na mibali mbulami sato ya tata ya mwana ya molimo santo lo toma mobali fakufa mande ko kipo balaka kibiso ndenge na zubino boy mesekololo Augustin mbulami sato soki koki nazo boma yo ondimi yango pesa nga réponse andimi oui na loboka mobali mbulami sato pe koki akufa pa bela te atike cérémonie nyonso mbongo ya kokunda ye moko atikaki nango ndako mokolo pe azolakisa mbongo 3 heures biso tokufaka 3 heures mutaki mbula moko ya tata nzambe ya sali mbula ya mibale ya mwana mbula ya misato akokisi mission ya molimo santo ezosenga nini mobali fakita na mabe akende pe kofungola ekuke ya bato oyo baza na mabele na paradis po bayeba kokota na mboka nzambe tango ya kufi kuna bapesi mikanda abandi kosala basienne touré po kuna ba chambre ezali ba bureau ezali ya misala ya makambo tango abandi kosala ba mitan wana azofungula ba dossier azobongisa to komi na ngonga siko ke bon appel bandi ko ya batu nyonso fo bakota siko na mboka yela elaka balonga na paradis bakota ni elaka siko mboka elaka bazofungula dossier na yo soki dossier na yo bakuti numéro ya 666 na caché emblème ya néon apostolique ba signé yango oleki siko ba pesi base yo awa na mokili tambusa numéro wana soki numéro wana ezo tambula ndenge bazo kufa kuna bazo tala kaka document ozi ba brevet na yo mikanda na yo kitisi ba fungoli dossier na yo bakuti loboko ya mobile 666 loboko caché ya emblème ya néon apostolique awa na elongi na yo bakomi yo olandaki mwana meme na tata na evedi robimi 144 000 membres ouais ozwi pe calcul o calculer pour bimisa 144 000 membres nzambe mutazo souligner ouais yo lokolo bimisi 144 000 membres komi ouais lokola batio na suka ouais veut dire osana 666 caché ba commune elongi oleki musala yanga mobali ya salaka kuna yango wana alekisaka bato ngapa na souligner kaka na souligner ndenge bato bazo kufa bazo pesa vie mbula mobimba combien de personnes basantu bazomona nati
basantu bazomona te mbula mobimba koyi kozwa bato mibale misato mbula mobimba neya me bato ebele oyo bazosambela makasi boye bazokende wa tambusa limero nanga bandima yango po tolokota mwa ndambo ya bato ekomami na kati belibanda ekangami elingami nde makasi nabi lembo sambo naki angelu abokasi abeleli nani azali peto po afongola mokanda elingami nde makasi nabi lembo sambo namonaki angelu wabokasi abeleli yasika nimero wana eza ya nzambe yasika lelo alobi ya solo eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika 666 eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika 666 eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika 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 lolo ya solo penza eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika ya solo penza eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika etumbu eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika 666 eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika 666 eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika solo tobunga penza eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika kana bibili eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika solo bakosaki biso eza ya nzambe yasika nimero wana eza ya nzambe yasika nzete oyo eza mibeko na biso na kati ya biblia balobi nzete ya finki mbuma ya finki siko biso baprofeti nyonso ya nzambe ya verite ya jugement du monde caché tosalaka na se ya nzete totongaka ndako te tovandaka mpreneur ndenge ozoguérir bato bazoleka bazomona bato mosusu babikaka ndenge amoni ayepa aluki libiki na ye ndenge azoleka moni ndenge azoleka moni tobatamaka na ndako te eza interdit mosala esalamaka na se ya nzete mabele oyo soki bazwaka na kati ya biblia mosala tosalaka na mabele mai soyi abu pia c'est que ceux qui mutoye ata yoza ta siminze ta kobika na ye na selon bondimine nenga yelaki ke nga nazokende kuna vraiment na passion na kobika ayepe kana nzete wana vai na ye azwi mabele wana za komipota kotenga na za pe son tata talaka ba oyo baza kuna kotonga na musala mususu oyo baza kuna bondimeza na bango makasi babika tata kotika bango boyite docteur médecine simbelanga batu wana alenga moko kuna boyoki na guérir bota tourner passe dire raconta qui maudit ça contaminé que bouger pas on dit les contre lui les docteurs il y en a besoin de 3 docteurs orientation convention de terre kuna nazo guérir mutakoyeba tena osala nini nzoka na guérir akobika na ye donc mandat ne ekoki ya kopesa message wana banda kale sala kesala ngonga nango ekoki po toza na enlèvement na jugement na beleli bato bayebi na bango te ti lelo bato bazozela jugement mais tosi toleki awa tokomi na enlèvement nzambe azokwa telemi na loboko ya mobali Yesu Kristo azakwa enlever bato na ye bato balobi tozozela hotelema na mapata masi akitaki na mboka deja mapata ndenge tovandi bo toza likolo mapata soki oza na avion batangisaka biso tala likolo mapata tala na se mapata biso tozaka na kati ya mapata ndo
omoni apesi message mais na leki na jugement bato ba comprendre te ndenge nini balusa bango ogangi bazondima te bazotuna yo nde kosala jugement mande koki oza sur la retard mokili etie fuluki partout siko toza na enlèvement souci na ye ebele ya bato mosusu mpe bazoteya na bango makambo bato pe bazobika na ndenge bazoteya bango mona bien mais numéro wana eza te kombo na ye mpe na buku ya mwana meme bakokoma yango te po il faut ça l'examen ya 666 eza na kati ya Biblia soki peuple azo déclarer pona gege mayele na bango eza moke eloko babengi gege aza nzambe yo nom de Jésus mais biso tokobenga Yesu toza nzambe ya notre Père po Biblia eza clair balobi moto nyonso na kati ya Biblia Matthieu 6:7 to sambela nzambe ya solo notre Père babuaka bakomi no nom de Jésus moto ango tokozwa Sodome na Gomorrhe esi kiti tokozwa su moto wapi na monoko nanga ndenge nazoganga Zwa Apocalypse chapitre 11 batie moto na monoko nanga mutu nyonso akobundisanga moto wana nde kotumba ye ekoboma ye me monoko nanga na koloba mukolo moko teke naza na moto po moto wana batie yango na molimo na nzoto nanga boyi naza na moto te me losambo ya notre Père tobuaka yango oyo Yesu Kristo asambelaka tokomi no nom de Jésus au nom de Jésus wana nde ba eko créer biloko na bango ya sirène bazwi biloko ya nzambe ya kitoko balongoli notre Père bakamati nzambe yo nom de Jésus batue yenda zo bima na arrangement ya gege bakoki ko déclarer gege te soki bako déclarer gege ba déclarer au nom de Jésus nzambe ya solo azalaka notre Père losambo eza na kati ya Biblia mokanda ya Matthieu chapitre 6:7 lando ko yeba mayele sambela na mungongo ya pete na ndaku na yo nzamba yoka yo koganga te batu babeli batuntuki batu bakomi na moto bakomi ko pelisa ba moto bakomi ko ganga milimo ezolanda batu na mabota nde suka ba eko bungisa biso limero ya 666 bazonga na nzela bazonga susi ya tata nzamba pesi nde yango wana tata nanga lobi moto nyonso azonga na limero ya 666 moto na mutuna ya comprendre mal qu'il era bête eza Yesu bafinga ki niam bapesi ba kombo ebele me na suka ba ya koyeba kazalaki mwana nzambe ya solo ezalaki trop tard moto nyonso azonga moto mutuna ye kosala na boma mutu te soki na bomi mutu bakobomanga akotelema fixe na nzela ya nzambe akozwa kashe na numéro zo pesa manamba wenze na babalabala pona ndako ya nzambe tata lobi akotaka te atinda Salomon atonga ndako ya nzambe akota te bongo bandako ya lelo akokota ndenge nini azozwa batu na balabala na bawenze na bilanga bisika bakeko teka partout azolokota ya ye mutu azozwa kashe na numéro mais siko bozotiola numéro yango bozoboya 666 ya Satan comme ça Satan akonza bino nzambe te nzamba eko déclarer numéro na ye Satan na sana numéro te na koti na Roscoe na moni yango te Markari na moni yango te na banganga kis na moni yango te na bamandon na moni numéro wana te na eko mona kaka na Biblia ezali ya nzambe azo déclarer yango butu moy ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika lelo alobi ya solo eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika 666 eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika 666 eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika sika numéro wana eza ya nzambe ya sika sika numéro wana eza ya nzambe ya sika lolo ya solo penza eza ya nzambe sika numéro wana eza ya nzambe ya sika solo penza eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika tungu eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika 666 eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika 666 eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika solo tobunga penza eza ya nzambe ya sika numéro wana eza ya nzambe ya sika kana bidi
Nzambe. Yasika, sika, sika, limero wana eza ya Nzambe. Yasika. Yasolo bakosaki biso eza ya Nzambe. Yasika, sika, sika, limero wana eza ya Nzambe. Yasika. Pona nga naza tresi nango. Siko posa nga monene eza sina komi ya po na faire voir les sous donc biso na neo toza na bantoma na ba prophète. Eloko pesa mo pasi moke bato yabi mingi bantoma. Po ba yebi na oteke prophète sa bima prophète yo toza na yawa bandi ma numéro oyo. 666 liboso to banda koyeba yango te. Tata Nzambe apesi biso prophète. Nde alakisi biso modindo ya 666 eza ya Nzambe. Yango 666 na loboko na nga ya mobali naza na 666 na loboko na nga ya mwasi naza na cache emblème ya neo apostolique na elongi na ngai bakomi ngai na tambolaki na landi mwana na tata na ye. Nzambe tata aza na kati awa ya bantoma na ba prophète. Toza na kati penza ya neo apostolique. Po base penza na neo toza penza fondation eza neo bantoma na ba prophète. Po nanga na kola ba mingi te mais ou yeba bien que ou ta e bandira bantu ko sambela. Po na biso basali ya Nzambe tumanda ko te bana Nzambe boy. Dentro na bino boye Yesu azalaki na bantu sepitande. Ake na bango mosala na ye titi amante bakomi na suka ayebisi bango dentro na bino boy tokende bolia nzoto nanga pomele pe makela na ngai mukili nyonso pito pale kotaki ozoka tile football ekotaki na mboka balaki mbikidi ndoki yabo bapeseke bakombo ebele siko lelo pe loko tozana prophète mwana muke mwana 12 ans na kati ya lisanga na batoma tokei na ye pe asali 12 ans depuis azana molimo na nzoto na ye. Tant que ce qu'on a les cambriolés à Molim, Banda 2005, les autres aussi 2001. Voilà, bonjour fidèles de l'église, et vous me suivez à partir de l'Afrique d'ici. Il y a aussi l'émission Saint Rival de Pascal Bakole et aussi John Image aux États-Unis de King. Alors, des cas pareils, on nous interdit de ne pas intervenir. Vraiment, soyez en sujet. La Bible dit, le mystère de l'iniquité agit déjà. Il faut que celui qui les retient encore ait disparu. Alors paraîtra l'impie que le Seigneur Jésus-Christ détruira par le souffle de sa bouche et qu'il anéantira par l'éclat de son avènement. Et l'apparition de cet impie se fera par la puissance de Satan lui-même, avec toutes sortes de miracles, de signes et de prodiges mensongers pour séduire ceux qui n'ont point cru à l'amour de la vérité pour être sauvés. C'est pourquoi Dieu leur envoie une puissance de l'égarement pour qu'ils croient au mensonge. Des gens pareils, ce sont des gens qu'on a prêchés à maintes reprises par les pasteurs, les sœurs en Christ, les servantes et toute catégorie de gens qui Dieu a envoyés pour leur prêcher la bonne nouvelle. Alors en réponse, ils ont donné l'incrédulité. Ils n'ont pas cru à la parole, ils n'ont pas donné leur vie à Jésus. Comme on dit toujours, les gens disent que Dieu ne se fatigue pas de nous. Non, Dieu il y a des fois aussi, le Seigneur se fatigue d'une personne. C'est pourquoi Dieu dit il leur envoie une puissance d'égarement, puisqu'ils n'ont pas cru à l'amour de la vérité pour être sauvés. Si Dieu donne à une personne une option de se convertir, la chance de se convertir, bataille, on lui prêche la parole de Dieu, il reste incrédule, c'est-à-dire par conclusion, Dieu envoie une puissance d'égarement pour que Batouba se retrouve dans Baka et l'Antichrist. Vous voyez l'apparition de l'Antichrist, une diablesse, une servante du diable, fille du diable, maman du diable, serviteur du diable, qui croient dans la signe démoniaque, satanique et Antichrist attendent de la fin et ils appuient cela. C'est une puissance de l'égarement parce qu'ils n'ont pas cru à l'amour de la vérité pour être sauvés. Et malheureusement, c'est une femme aussi qui est pauvre, à Lokomote. Mindele au bassin de occultisme, ce sont des gens qui ont beaucoup déjà d'argent, ce sont des millionnaires. Alors ça, l'occultisme, il y a malheur, il y a perdition. Maintenant, elle est vraiment pauvre, une pauvre femme qui n'a rien. Elle coûte vraiment même couteau. Les rangs vont regretter s'ils doivent rester dans telle maison. Maintenant, elle est fière de servir le diable, Satan, vraiment. Peuple de Dieu, méfiez-vous des gens pareils.
Alors, Yom Tozon Nangai, vous qui m'écoutez à partir de maintenant, je vous en prie au nom du Seigneur Jésus-Christ, si par exemple l'opportunité vous est donnée à recevoir le Seigneur comme Seigneur et Sauveur, en trois, faites-les immédiatement. Il ne faut jamais ramener les histoires dans les temps à venir, puisque Dieu te donne les chances, te donne les occasions pour te convertir. Quand on te prêche la parole de Dieu, tu résistes, tu présentes l'incrédibilité. En réponse, la conclusion ou encore la fin, ce sera quoi? Dieu va te donner aussi cette puissance de l'égarement pour que tu crois au mensonge. Ce monde-là, ce sont les gens qui croient au mensonge puisqu'ils ont résisté à la parole de Dieu qui leur a été présentée en maintes reprises par les servantes, les serviteurs et les servants de l'Éternel va résister. Alors vraiment, tenez fort, Jésus revient bientôt. Voilà, il ne faut jamais que vous rendiez à Boye. Ça c'est à Kinshasa, la capitale de la RDC. Appelez tes frères qui sont là, tes sœurs qui sont là. Ces signes-là, quand tu as ces signes-là, c'est une alliance que tu es en train de faire avec le diable. Directement, tu vas à l'enfer. Tu n'as pas l'exquise à présenter devant le Seigneur. Ce sont des signes qui sont démoniaques et ils prennent la Bible pour appui. Il ne faut jamais, et ils prennent le nom de Dieu et ils prennent la Bible comme appui pour soutenir l'antichrist, pour soutenir le satanisme. Ce sont des églises démoniaques, diaboliques, initiatives, une inspiration diabolique qu'il ne faut jamais suivre. Il faut se méfier qu'au qui m'a bima sorti, fouiller du milieu de. Appelez tes frères, tes sœurs, tes parents de ne pas accepter en aucun cas. Si mon frère, j'ai un frère, une sœur, par exemple, côté la Lingoma, donc je ne peux jamais l'admettre à me visiter. Je peux même l'interdire au téléphoner. Donc vraiment c'est ça même. Je ne sais pas dire, mais c'est comme ça, la Bible dit que non, il y a des gens même, il ne faut même pas les saluer. C'est dans la Bible, il y a des gens il ne faut pas tendre la main, les redonner. Ce sont des gens qui sont méchants dans la face et méchants dans le cœur. Voilà, que Dieu vous bénisse abondamment. Soyez connectés de l'aide de l'Église. Si par exemple vous aimez nos vidéos ou vous soutenez la sainte doctrine, vraiment il ne faut jamais oublier de faire la subscription. God bless you more. Let's check it out for the next video. And thank you. God bless you. God bless you too. Amen.